Jésus-Christ, c'est coucou et nous, Wazabanga. Nalobina yo moussoutou, oza moussoutou, atokota la rapo et na ajro pola yo papa mobimbabo, oza moussoutou. Omoni moussoutou, moussoutou est mi vola zake, ezali poso, ezali kolo, ezali kata. Moutunion so o bakati engengate, o bakati e poso wanate, azali na esengote na nzele ya kosiba na ye na mwasi na ye. Mama, kata mwana na yongenga, akata ye musutu deja, opesa mwana na ye lenge ya kola, aiba kosiba mwasi po mwasi asepela na ye. Bongi sali kata ya mwana na yo. Ba mama mingi bazobo misa makata ya bana bangote. Azomo na pe mwana za mnene na aja uza li kata mukie, azotika levite ye mwase zaka kokola kwa za mwana te. Oza na misu nozo mwana te. Bana mingi lelo owe batali yawa, batali ba victime, batali na ba souci, ba makata na ba wami kye. Nyon sona po mama na ye, eba yko bongi sali kata ya mwana na ete. Tango wazala ki nanu elenge mwana mukye. Tango zaku obosi mwana mobali, tango wazali bebe, na tenango kawana ozako sukola ye, ozako zwa mwa. Oza kozo mwa, likata na ye ya muke, ko benda benda, tamo zo sukola ye, ozo benda benda yango, oza ko benda mama, benda ko bongisaka likata mwa na yo. Epi na mwonga wana kaka, ke indeba kata ye musutu, poso wana, po poso wana, ya mwone mutu eko pekisa ye, ayo kisa mwa sina ye bile ni nakati ambetu alibala mama. Mwana komi mukolo kisiko na 20 ans. Azali mosutu azana poso alikata likolo. Munga nga eko sunga yo. Kolo ndatete nga nazoro belo likolo pe likata. Nazapo linga kolo bako epo yo. Oyo kama kama mosutu ba ebi sao na lolanga. Ya falanse olanda yango oyoka yango pe biente. Siko poenye oko yoka yango bien. Nazapo se vantete po na libolo na likata. Nazolo misa yo solo pwe kamo la yo. Makambo oye msuba koye misa yo balobite. Biso lo kwa tozali ba komo tolo ba mwona nenge ya respe. Nga nazali monganga. Nazapo lo ba oye sengeli bato ba bo mwa na ba chanje. Sante na ba mwona eza la malamu. Yo mkolo boye likata mposwa likata. Yebi sangayi, mwayo sukola na baninga izalakate. Oko sukola nyenge nini? Baninga ba mwona yo mosutu. Mosutu yo mbali mbimba mosutu. Oko sukola nyenge nini? Papa, benga to luke la o solution ya kukata o likata. Ya kukata mosis, poso ya likata mosutu. Benga solution ezali. Solution ezali. Kati mama yo mutozo yo kabiso. Obebi si mwana na yo. Obebi si mwana yo. Otika mwana omo sutu mwana komi na aja ki mukolo. Mwana oli kata mukeba nabo mwana mukeba na yiko benda ya ngote mwana koi mukola zemi so mama. Epi yope mama mteliboso. Yo maba si baliyaka na bango yo kata mbongo eh. Patoni ya mbonga pambe zali foti na biso minga ngate. Zali foti ya mama na yo. Mena mwana oyo munga ngane muta tele mi kuwala kisa oke. Kwa zala mwosutu. Ezali kobebi sa mbongo na nzele ya kosiba na mwabali na mwasi na yo. Mwasa kosepela na yo te. Bate bele baza kotela ngayi awa. Bazo mwona tena zolo baya solo. Mibayi na bango baza misutu. Misutu. Misutu poso alikata. Likolo alikata. Eyo kisaka elengite. Mwasa kosepela na yo te. Mwasa kumona kaka poso poso. Kaka nemi keza kosala ka ebo yo. Oke poso poso. Ezane elengite. Fwa yo ka libende zete. Likata vome kota mutu wane zala rouge. Fwa yo tutia ina matisi fwa bota. Tango mosusu ae mosusu kobote zo yate po mubayi no azali mosutu. Bozo bomba segele ngo paye nani munga ngane muta kopesa yo tretima. Papa yo lelo zako lela na kimokolo. Likata mukie mama na yo. Biso minga nga tozo lukaka yo nyobonga.
Fungwama, pomunga mape a fungwama. Kitisa loboko, fungwana loboko, pobonga. Santé na katia libala, tango mousse. Mobali yo zali na musutu ozana likata na poso mwasi akosepela yo te mwasi nenga zawana azomuna yo kaka mwa osobala yo salisie mariage ya mbangu mbangu po kangaye meye azosepela libala te po yo papo za musutu likata mukie solution na we zali nengo bota makili likata mukie zali malali ne mutu esala kibongo bizo tozana sutu yango na yebisi yo papa. Oyo zola ndangai, oza musutu eze loko ya koyoka sonite, luka monganga, asunga yo, bakata kayango meme na kimkolo, bakata kayango, musutu amo bakata yango, e ate eza la talo te me bakata kayango, luka obongisa, likata ya mwana yo, likata ya papa, zwa responsabilite na likata na yo, osepelisa mama na mbetu, yango nene ngeo, e loko na ingana ye bisa omingi yango, nako sibana, ezalie lengi. Mais zala na likata ya malamu, bongi sa pe ni bolo malamu, pe kimia ekota, bobo sa pe bana. Kobota e mousso zo bota te, ezande moussoutou, ta mozo mimisaka makili, makili eza wukene ko sanganaka na moussoutou, mwaye e bima, ekota mwasi na ona kati, ya trompe, ezalite, na kati ya matrisi malamu, ezalite, na bande yo kingai, kata moussoutou. Nalobi bien yambalo yo. Centre naturel traditionnel docteur Afonso. Et qu'est-ce que vous vivez en côté? Je viens d'avoir un traitement na papa Afonso na mai na mai. Les bandits super résistants au meilleur monde. Et on a cité. Kinda pa ya papa Afonso et pa na kinda kuna. Ndenge na banaye ko sentir suivant zoto na ngandenge zalela ki ba mukusa ya bemorayi ba nini ba faiblesse ya nzoto risiko na zoto ndire changement ezokota na nzoto. Yeah, en tout cas na confirmer que vraiment awa ipa fal fon solisu ezali po na sali penza na nyoka mingi na pesi ndenge na ndenge ba chinois ba traiter mabe ba kende kuna mabe mbonge leki mabe me na ye na zui traitement kaka e moi solution vraiment et mon année mi prima yango est à confirmer yango est ya kubunga te pape na sepeli makasi po tomoni pas de souffrir makasi na bato koloba to tamboli tamboli bisika nyonso to zwa ki solution te metan o bebe awa e pa papa France sans kaka moko e mwa kaka deja na kangi zembe e semwe za makasi kombo na nga Nelson. Na uzalaki na maladi ya mkongo pasi ya moroide me na minute yo na nzela papa France na kome santiri bien ma kuna santa papa France na zao kobela sante zaiki fuma biente sinisite tunisenga makasi vuma watembele na ye moroide interne na banda api koye bate ki vuma zaiki moroide interne alor na yaki awa na santa ya papa France tisi tratima antuka na yo ki vuma malamu na yo ki vuma sava sans commentaire. Centre traditionnel naturel, docteur Afonso, 100% naturel.